Haleluya. Waabudu wanga tunastahili. Hosana. Waabudu wanga tunastahili. Haleluya. Bana mama mbote na bino tambola na mokili mona makambo. Na mokili oyo bato mingi bakoki vite, bamisusu basede bakomi na bango bapede, bamisusu bakomi balesbienne, bamisusu bakomi na basiance ebele nebele. Ozovanda ta mosusu na mwasi na ndako omona azosentir yo te mwasi makambo kaka ndenge wana nzoka nde akoma lesbienne. Ovandaka na papa na ndako papa koswana lokola mwasi kokota makambo ya basi akoma trop féminine kotala miroir kobeta produit atala te keba akomani na sentiment ya mibali balela ye. Yo ozomona ka papa alataka fashion nzoka nde te pede monene. Yo mona ka mama alataka lokola bagarso nzoka nde mokili bebe. Ndeko na biso asalaka émission ya bonzambe na bonzambe lolo ezofuta Elvin Kabea botala baye kodrage ndenge azalaka mbinga molai mwindu ndenge azalaka mwa mbinga na ye wana yoka nde bazodrage ye bino moko boyoka na mokebi na moi na nga oyo atiaki commentaire bino moko bosimba bokebi nga na boyi na ngai ok, merci beaucoup. Là. La relation ya ndenge nini, il faut être un peu clair quoi. Toza niba toza banoko, il faut okomisa ngai quoi. Ya solo, oza na raison na o. Na sepele na o na geste na o, na émission na o, na bogar na o. Na allo. Allo papa. Na. Koto zali, oza moko. Nazanga mona toza tongo papa na uto olamuka na balcon na mona travailler na ordinateur. Na bogar na o, nzoto na o, na mobimba na o, na émission na oko. Na plan na o pe. Oh, plan na ngai plan omonya motolo, plan ya ndeni. O tosola te nga na koya. Na yaka ki na koya so nini. So nini. So to soli bien au vivre na koya kuna ko. Na omona o so soli to omona. Mais aux autres, donc si je vous comprends bien, il y a un net qui est systématique, double SIM, PD. Des années, double SIM, tu os comprendre. Parce que le beau c'est un plan na pour dire aux autres c'est un nzoto na ya bomobadi quoi. Maintenant nous monia on to juger ngaka en apparence. Voilà, on a raison là. Pour bien attaquer, vous avez très fort. Vous avez très fort, vous avez au télé au macasse. Ah bon? Ah c'est que pour les hommes comme moi. Les hommes comme moi chaud. Mais yo nazo ko voix ya moi c'était mes voix ya mobile ande na tuni systématique est-ce que vous avez payé ou comment? Et là vous n'avez pas de meninga na expliquer meni vous on voix ya Joe meninga na expliquer. Donc, c'est vrai l'émission pour notre team, vous êtes très fort. Vous êtes très fort. Il y a moins sinon mobile ou comment? Mon frère, je suis Barnarat. Je suis Barnarat. Oh my God, mais malheureusement, moi je suis chrétien, mon frère. Donc Jésus revient bientôt. Makamozo Salo Kennedy film. Moi je suis chrétien, donc. Oh, nyons tout le bien. Tant il y a ce qui n'a pas été la banine, Nzamba Lola Pesa Nana déjà. L'occasion pour laquelle il a profité, là il y a le Lobankolo. Non. Parce que moi je suis déjà marié, je suis chrétien.
nazo épargner na danger Moïse le liboso. Jésus-Christ t'aime beaucoup, mais cela dépend de toi. Après sa vie non encore, tout est vanité de vanité. Avant que ça soit trop tard, un jour on se rappelle dans le robot, peut-être il a trop tard, ce que peut se non encore, t'es pas peur. Jésus va te sauver. Mais toujours solo, ma solo, on a fait papa. Donc, on a dit qu'on a vu on a occupé de peut être vie non encore. Nous avons maligné au macas, qu'au bout nous avons tout est vanité des vanités. On a vu on a fait c'est une étude. Mais il n'y a pas de relation entre la lumière et les ténèbres. Donc, on a robé, on a tenu que Jésus, c'est une étude qui a peine en contact. Bosa numéro on a bien on a mis tout canal. Batelanga pena na ba vie o ya ba antichrist net yo lingi Jésus que c'est une étude na pena en contact. Bosa numéro on a c'est mieux pour la nande mateya et me bon on de l'encolo quoi. Je m'excuse papa, je suis obligé de raccrocher parce que na yebi sur le panzani. Moko comme appelle la vie net ya nga wano benga to mona to solo. C'est mieux. Merci, bye. Osali bien papa, keba na matoi, keba na matoi. La foi vient de ce qu'on attend. Bandeko bota na lolenge bebisi mokili. Mokili ekomi na suka bandeko. Oyo susu nani otoyoki awa tokoyoka mosima. Mokili ekomi na suka bandeko. Mais je suis pas mbona ngeza ndambo. Boyoka mwana mobali oyo kutu te tokocha oyo te. Bino moko bozoyoka papa azotia nini litoi metandenga azoke de gauche droite mungongo na epeki mobalisite makasi oya boye awa na poto ana mwasi na ndako azaka ko komplike mwasi wana zunguluke kaka nzoka nde mobali mwasi munene avandeli ona kati ya ndako yo ozokanisa mobali ozokotaka prière ba papa so bino pe bwana oya basi boya nango sikota nazozo na lo okanga ba bangolo na ngai ya bana mibali nazo chauffer tango pe na kangaki histoire na betaki ya ndeko na biso asala ki sonya bana basi na betaki o to kangi ngolo de mission yo na ba poil na yetika biso toluba so ko mone zo soyo poza na sexe maxi baba ni maxiline kende na yo oza na sexe masculin kende na okota ba masculin tango biso to kosala makambo ba sexe féminine oye ko commenter lokolo oza na sexe maxillin ya masculin ezo ya te sikoyo kende na yo place mususu bande ko botala ba mama mingi ba yaka kolela oh mama ijika mobalo na o comprendre te lokola mwana mwasi ko kende ko tonga nga partout afutaka mbongo ndako te po bozo vanda bino mibale moninga mwasi aza bisexuel ye mobalo ya lobi na Elvin Kabeya boy ngana lingaka kaka nini ko fiba poko fiba wana tango ya ko fiba yo kitoko kosala nini okokotisa ti papa toloba tango yo konda ko pénétrer ye akopesa nini na sima na ye guna ye ayokaka na sima donc mibali mingi bakoma kokima na bango ki aza pede abali mwasi wana nyonso eza béchappatoire aza kokosa mais aza na ye vewe moto asima moto a double sim bisexuel siko ntango alalaka na yo mwana mwasi asepelaka ne na yo te eza mpe lokwa balesbienne tango azolala na yo mama asepelaka na yo te yango azokomplike yo vie okomona mobali mobiba banda kovanda na baningane mibali azongaka kaka na butu ngana na couple mo bayebisanga butu mobali so kaka tongo etano ndira kimaka mwasi akokende kolanda baningane mibali bakomprenaka même pas mais mokolo bayaka kokanga ye ke na telefone na ye mwasi amonaka kaka telefone na mindele yo ndenge ni mwana mobali mindele babengaka yo okomona okasi batutu salaka na bango bakop yo nini boye baba na kati ya bosangani akotika mwasi 2 mois il faut mwasi abelela po basala bosangani mwasi alobi ata ere moko boye soki amoni ono tobimi na bida saleta motema pasi nalata kitoko na bima mobali oloba na omoni bimaka na yo
bima na yo opesa nzoto no bototo apamba bima ka betaka ba tour donc azotina mwasi ko kende pe ko zwa ya yo nga pe na zwa ya ngai awa nga na fentaka na ngayo na kosaka na ngayo toza so mibali yo ka ba histoire mokile komi mabe simba mokebi partager pe loko mabe na yo oyoki yo ko s'abonner te o ko partager te hein etanga aza nango bokuta na kokuta ko sala émission te mais nazo sala émission boka c'était que o eta mususu te naza nde fatigué mais nazo sala émission quand même po kaka yo ozwa quelque chose osimba mokebi bosungaka biso pe mabale belé bazo yeba te ozo sambela nzambe bazo répondre yo olotaka ka mobali moko akotaka na kati ya couple na bino yo kuno bengani ba démon naza ko bengana ba démon est-ce que bengana ba démon ya homosexuel démon homosexuel na tamse lata nzoto ya mobali na yo zane na kati ya ndako mwana mwasi na banda ko lela vida ye mobimba mindele babengaka okoyoka kaka allo nakotisa lisolo mpo bapapa bandimaka te preuve à l'appui tant toza na bapreuve moko tangible tika biso toloba. Et la dame se plaignait toute sa vie. Maman, Jika bébé, ici ça ne va pas. Mon mari me fait pas l'amour. Donc je n'ai pas la joie du mariage. Nanani nanana. Ngana ebise mama. Banana ko bondela. Ona mona kayebo ngabi téléphone ndengeni ka mindele. Oh, muko mususu mwasi azwa ka code. Nzamba sunga yo téléphone ani ya na maboko e ba mindele wana basala ka ba criminologie o nini. Toye ba kapeta ngozana mutu. Quand la prudence fait de faux, le peuple tombe. Zala moi bokebi. Maman zwa téléphone bo mona baninga mibali mais c'est Georges. Je t'amour mon amour. Hein, c'était bien. Hier, c'était bien. Ouf, tu m'as épaté là. Hier, tu m'avais épaté. Non, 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 non. En tout cas, vraiment, mon chéri. Il n'y a pas zozongi ça. Ndeni mbungu wanangana senga kiyo. Ndenge nini. Recette, on a pu la senga kiyo kaki yango bien. Rendez-vous atana simi bali ya mindele papa nanda kwa zalaka papa babota pe bana misato bandeko papa zalaka papa méchant ya lobaka kaka mobali mobama kama be anga osimbanga na nzoto te. En tout cas j'en ai ras le bol, je vais divorcer et lobela ka mobali te nzoka de mobali azali na ye PD bisexuel alela na ye sima alela sima yo mona déjà depuis poto. Kasi li solo moko yote koleke pa collègue nanga betaki li solo yo. Oyo ba boakeli garçon oyo mbasu oyo ya chroniqueur ya Kinshasa. Ba boakeli mbasu pona nini? Ndeko ba futela kana muninga. Amuna muninga komi ba basket asika, muninga komi fashion, muninga komi kolata doke komi peza top niveau super likolo. Alubinga pe fona ba secret o muninga komolata bonde ndeko branchenga. Ndeko a branchaka te mu komi susu ya bimi akeka debito to luka ba info nyata lokolo boy atala bwa bina zonga ndako avant ayoka makelele bango pe batiaki nini te afungola bwa kuta mukonji moko gouvernement na biso a Congo na ndeko mobali ndeko mobali mwasi te akomine vewe bosanganya ndenge wana opesi mbwambwa boyi bosanga pito ezalaka mpe ndako ndeko mobali kuna azolela kaka ndenge yo nanga tolelaka ndeko mobali kuna aza kobaluka me azalaka na mongongo nde bomoni moto azotya litoi ya mobali aza mpe na kopine anamonaka mobali moba milingi nzoto naye moko akabelanga te ye pa mwasi yo po amwasi siko akabelo nini ye mpe kote mo boye so avandi pa mobali na sopa akabelo lokola yo oyeba ande te bandeko nde siko ka garçon na tanga koti ya chroniqueur ba yebise balobi ndengo omoni biso yo pe alepesa abie eloko tunanga nazala na mbongo koleko okembaka po osangisa mbongo ndako nga na kembaka na nga te bambongo nazozwa na komi ko voyager ko kende ba Dubai partout bambongo yango yango loko yo moni biso soko okoti te okokufa ya lobi te botika nga na bima na obomba secret ba monika mwete ba bito peso nanu ya mbala suka po ye ba ko meka ko tokoloba te ba bwakela ye mbaso wana bomoni bato bazo cotiser po ba sunga ye tambola na mokilo mona makami ba nso boya bana poto likolo kaka ya koya poto apesa kata musu sima etikala eposa
et puis ntango yo ozopesa nsima na babiso bakana opesaka mbala moko to mbala mibale milimo wana etikali yo possession wana etikali yo milimo wana etikali yo okomi obima no mpe na mibali neti je okocomprendre te bato mpe bakoma balesbienne ezalaka kaka neti je ndeko na biso mwa témoignage biso ki lesbienne na biso tomonaki abi azalaki na copain bandoko moza kopene mpasi autinda kopene kele na gare kele ozolanga mwasi moko ntongo na osala na mwasi wana na otikela yo kope siko lokola alingaki ndeko ya mwasi neti akufa aokende ozwele mundele moko boye baye wana ye mpe ayoka bango nde bazosala ye mpe ezopeseka sentiment ye mpe azoyoka bango ya mwasi mibali mosusu bayokaka bango sentiment ntango basilisi oyo bayebi nzambe te mibali oyo basaka bacochonnerie kua oyo balingaka salite place ya salite mibali yango aye mpe mona soki asilisi abi wana nga kutu baposese silinga na tikeli ye kaka azobunda na yango ngai kuna kutu nazalaka te yango wana mpe bayisaka bapapa ifo yebaka mwasi na yo mwasi mosusu eza na ye aza lesbienne te me azali clitoridienne ye azwaka plaisir na ye na kote wana donc tosi toyebisa bino balebele oyo alingi akoti bakoyebisaka ye kaka na privé bakoyebisa ye mais nga nalingaka bamasolo wana na bapapa na privé te soki bolingi nasali kaka émission moko ya moke na tie boyoki yango wana parce que papa mingi so badi ko soane masolo boye ya privé andolukelo makambu donc eza pe ka malamu te eza pe lisolo ko bomba te to si to luba ba catégorie ya basi ba sœur ebele pe basala yango basi musu baza bongo fo yeba kaka mwasi no alingaka nini mama pe ko bomba te yebisa mobali na yo mais basi musu baza posséder na milimo ya ki lesbienne siko ndeko na biso mobali obozomona voix mobali makasi aza peda mutu mwindo nde azapenda papa azapenda bana na ndako mazotia nini litoi azo se préparer soka yekini yo soka tsazo ke no sakana bana basi ndo kanda zo kene ko koliaba kozwa bambami bani o mususu o bazana mbongo te asala nini ami pesi na ika kipede po ya poto po azwa visa mundele moko ambassade azuye akoba batinga pe mibali ambinga po basala nini basala mo na bango kitoko yo zo nyoko manakata ndako ndeko na biso wana lingaki mundele aye komona makambo ndenge wana aye komona ke mobali nazaka bisexuel azwi sikoyo ba enregistrement na nyonso achango de côté abenga frère ya ndeko na ye ayebisa frère ya ndeko na ye ba frère ya ndeko na lobi koyebisa moto te toyebaki likambo oyo depuis Kinshasa mais ya bandaki kowangana toyebaki likambo oyo baloba na biso depuis Kinshasa mais mobali abandaki kowangana frère ne abengi ye alakisi ye biloko wana mobali asali nini ole ata andima mobali azorinda kupwana olaksi mobobo eyana ngaba biloko ndengwa na ozotala telefone nanga na tinda ki oboy na boy mobali akanga biloko akenda bima majika na bano mona na kaleswa mobali batashi moko neti kote kaka ya ba anus wana akomona batashi moko ba mai mobali azosenye na sima batasha ba mai moko neti basipa pozo sukwa bakaleswa mobali nzoka nde banda kovanda mwasi na kati ya ndako botala makambo susu yo milelaka osilisa ba mari de nuit osilisa ba femme de nuit nzoka nde mari de nuit ye moko mbali na yo femme de nuit ye moko mwasi na yo akoma ne lesbienne okomona na camarade mona sœur moko bani ko tikana te wana kutu na mboka na ngana sina mona fimo bena yebi pe très bien na te lo banzambe ndenge nyonso aza mwasi ya libala bazaka na pire sœur waza na lesbienne alo bana nganga na ya poto mwana muke aya poto na âge ya 3 ans siko muta de vierge eza mwana mwasi eza mwa mbali te sœur wana babanda ko kendo tika ye pa sœur wana so ba bimi classe sœur wana de vierge na ki lesbienne ye pa linga à partir à 16 ans c'est Rwanda banade ya ko fiba ye ba poitrine ye monta betela ngali solo disons azalaka camarade akala c'est Rwanda abanda ko fiba ye ba nini ye mta pesa e sentiment ko kotse ba misapi ba kamnyoso ti ba koma pe mikolo azozo pe mibali makenda ka pa c'est Rwanda mukolo akokotise ba pareil ba nini ata bala se wana tangwa bala ye mutazalaki de kwa marraine do ye kutu marraine pezate me ye mutazalaki da akoma kwa mama na pesa ke ba mbongo donc ayoka ka sentiment te fois na se wana koma lokwa kindoki ye moko pa koma kosala baninga mususu donc ba pekise bakati eye bana papa ba na ndimaka te me biso to yebi ke azali lesbienne ya makasi
mais papa bana ne alibaka te mais papa bana yebaka ke mwasi akompikake na mbetu makasi donc nzoka nde mokili mobeye bana ngo azalaka lesbienne biso bato tozalaka bami na ye awa na poto toyebi ke aza lesbienne ya kosakana te ya makasi ya kategori mo boye moto abima na ye liboso eza mobali yango sikoyo ozomona bapede ebele baoforce babala tozomona bango mpe na bareseau sociaux abalabala mpo bafinga epede na réseau sociaux makasi mais mwasi ata mosusu oyo aza pede ya solo akomona boye yango mibali ebele bovandaka na kati ya ndako bazalaka bapede eza foti na nga te. Ok, merci beaucoup. Ce qu'on va là. La relation ya ndenge nini, il faut un peu clair quoi. Toza miba toza banoko, faut okomisanga quoi. Ya solo, oza na raison na na sepe na o na ba geste na o, na émission na o, na bogar na o. Na allo. Allo papa. Na. Koto zali, oza moko. Nazanga mona toza tongo papa na uto la mukana na balcon na mona travailler na ordinateur. Na boka na o, nzoto na o, na mobimba na o, na émission na o ko. Na plan na o pe. Oh. Plan na nga ndeni. Plan o monya ngotolo, plan ya ndeni. O to sola tenga na oya. Na yaka kina oya so nini. So nini. Surtout sur le bien, au vivre na oya kuna na omona ozi so solide to omona. Mais aux autres donc si je vous comprends bien, yo dans net que systématique double sim PD. Des années double sim tu comprends. Parce que le beau c'est que na plan na pon aux adiozo c'est que na nzoto na ya bomobadi quoi. Maintenant nous monya on to juger ngaka en apparence. Voilà, on a raison là. Pour bien attaquer vous êtes très fort. Vous êtes très fort, vous avez au télé au makasi. Ah bon? Ah c'est que pour les hommes comme moi. Mais yo nazo ko voix ya moi c'était mes voix ya mobile ande na tuni systématique que ça fait comment on va la kokanga eza kuna ndio ati meninga na explique moni ozo na voix ya jo meninga na expliquer donc c'est pas une émission pour notre équipe vous êtes très fort c'est tout na wa boni bobola kitoko que tant on le très fort na makambo ya mwasi na mobali ukoma hizo sexa na shiba malade pardon na shiba malade. Oh my God, mais malheureusement moi je suis chrétien mon frère donc Jésus revient bientôt makamozo salo keneli fil moi je suis chrétien donc oh nyonso tu olobi ntango oya soki na kosepela bani nzambe alola apesaka nga déjà l'occasion pour laquelle ke na profite nateya liloba nkolo oyebi eloko eyezelaka liboso te liwe okosilipa non okutana lisusu te nakokutana moneti yo te parce que moi je suis déjà marié je suis chrétien nazo épargné na danger mo ezelaka liboso Jésus Christ aime beaucoup mais cela dépend de toi pesa vie non encore tout est vanité de vanité avant que ça soit trop tard un jour on se rappelle dans le lobo peut-être il va trop tard ce que pesa vie non encore t'es pas peur Jésus va te sauver mais toujours sur ma solo on a papa donc na limite oyo na vie wana na vie wana ya kipede opesa bino na nkolo nzambe alingi yo makasi kobungisa bomona ote tout est vanité de vanité oza moto avi wana te c'est inutile bible ezobaki il n'y a pas de relation entre la lumière et les ténèbres donc bosala numéro na kobenganga te neti yo olingi jésus te c'est inutile mpe ke nga mpe naza na en contact bosala numéro nanga babie na bango bamituka nao batelanga mpe naza na bavi oyo ya baantichrist neti yo olingi jésus te c'est inutile nga mpe nazala na en contact bosala numéro nanga c'est mieux mpe kolanda nde mateya
et me m'en en disant quoi. Je m'excuse papa, je suis obligé de raccrocher. Parce que je suis Hallelujah. Hosanna. Wakubuti wanga tunastahili.